Shalom bana nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ezangai mama Mimi Deborah Mavaku nalingi na partager na bino likambo o nzambe alakisaki ngai. Tamsu bokoloba boya kaka na ba YouTube kaka koloba nzambe alakisi nzambe alakisi. Oui, nzambe alakisa. Nzambe alakisaka, nzambe alobaka, nzambe amimonisaka pe amonisaka makambu o eza ya kubombama. Alors eloko nini na loba eleki mwa ba mwa eleki na garde yango te na moni ke ifo na lobango o nzambe aolakisanga tellement makambo ebele me na linga oloba te. Nalinga oloba te na yebi ke na lobaka moko mbala moko na loba na nzela ndeko moko na meka ko partager na ye e musuta na lobaka na partager ka na batuka to zara na bango na lobita nzamba la finga bo la kifinga boy mais na monita nzamba azoloba azokoloba il faut loba pour ceux que lobite ezama be moni ta nzamba azoloba l'air nyonso azolobelo makambo uzobomba ezama la muté yango na mona ke siko na bite fenya na ona koloba na bana koloba o nyonso la kisanga kolobela ngana loba na kobana koloba puisque zangaite ezali nde yonde ozola kisanga fenge na loba poza na posa batu babika oza na posa mutu akoyoka soka yoki o ngana lobi o yo la kisinga na loba ta mususu mutu mo quelque part za na situation wana likambo wana akobika nzamba la kisamba kambebele bolobaka nzamba alobelaka bino bon alobaka ni pona Congo nzamba alakisa mpe makambo ebele pona Congo mais nalobaka na nga te mais tina vandi na bani komona makambo musu nzamba alakisanga mpona mboka na to ezokokisama ezosalama ezokokisama alors nga mota na fandaki nauki na kobanga ali nzambe mpe alobeli nga makambo ebele mais nalobaka te nazomona makambo ngo sikoyo ebani okokisama ezosalama yango na bite fona bana koloba yango lelo na lingi na loba na ile nkoloba nanu ya liboso na koloba nanu ya Congo te ya Congo na koloba po eza mulai me na loba nanu o nzamba la kifinga ezaki pongi te na lala kite pona na mona likambo na ningo partager na bino au monde bandeko tant tolobaka batu balobaka Jésus Christ revient bientôt et Jésus Christ akoya moni Yesu akoya kokamata lingomba na ye eza réalité eza solo eza histoire te moni ndenge totangaka na Bible tomona balobango na Bible pe bato baloba yango tomona yango moko neti maloba moko abongo ya bongo donc tant musu tozosambela me tozoconsidere yango mpenza te me nga leli na biso ke Jésus Christ akoya moni oyo ezali deuxième fois namona eloko ya ndenge wana liboso namonaki yango na ndoto wana esala nalota yango 3 fois ndeti lelo mercredi donc naloti yango mercredi naloti yango jeudi naloti yango vendredi ndoto moko e bible lobi ntango likambo ekomi misatu seke eza ya solo wana nga nalotaki Jésus Christ ayeme nga natikali kondeko Yesu mafi aye kozwa lingomba na ye nga nakendaki te natikali na ndoto ya liboso premier jour ndoto wana natikalaki nakendaki te natikalaki mpo ya nini mpo nazalaki na eloko moko kati na ngai oyo nkolo alingaki ete nalongola yango de façon ke mokolo akoya nga na kota ndeko kosambela eza bien kotosa nzambe pe kotambola na kobanga nzambe eza malamu moni natie entre parenthèses nalingi naloba nao na bana nzambe biso baoyo tozosambela ntango tozokende eglize tobongwana ya solo moni ntango tozokende eglize tobongwana ya solo ntango toyambi Yesu ko toyamba Yesu ya solo po Bible lobi akozonga akoya kokamata lingomba na ye lingomba ngo eza nani eza batima te oyo tozosangana lingomba ngo ezali nga ezali yo moni alors ntango yo omibongisami te
ete yesu soko aye ata ye akuti na kati église soki mibongisama ite okende okende te moni okende te bible mutelobi ndengwana alors okoloba po aninga nakendaki te eloko ne ezalaki kati na nga nakendaki te ezalaki eloko moko simple eloko moko amuke kaka elingi kozangisanga bokonzi na nzambe ezalaki eloko moko munene te soki nasala soki kindumba soki nini te ezalaki eloko moko ya muke eloko oyo elingaki kozangisa ngai bokonzi na nzambe ezalaki mbote napesaka bato mbote te ngai nazala kopia bato mbote te nazala kopia bato mbote te lokola lolendo te nazala komona yango eza nango bien me nzoka nde ezalaki mabe natie wana entre parenthèse na kopartage moko mosusu me leo nani aloba oyo nzambe alakisai nga eza ndoto te eza nalalaki te bongo nzambe alakisi ngai te nazali koprie nazali kobondela ezali na ntongo vers 9h du matin nazala na habitude ya kobondela 9h so nalamwi na ntongo na prier mais nazongaka su na prière na 9h nabondeli de 9h à 10h alors jour wana nazali kobondela nabondeli nazobondela nazoprier nazoadore nzambe nadore penza nzambe bandeko namoni mbala moko ndeti bafongoli nga misu namoni mai ezouta likolo ezosopa na se na vision namoni vision ko mai ezouta likolo ezosopana na se alors mai ezosopana mai yango ya pembe ezosopana donc na force penza moni mona neti mai neti rivière ezoya ti ezokweya quelque part tomonaka ekita na pression namoni mai ndengwana mai ezosopana alors ntango mai ezosopana ndengwana namoni loboko ekomi na mai balobi je viens bientôt ma grâce finira balobi bongo alobi nazoyakala te ngolu na nga ekosila ntango natangi makambo wana mbala moko na sutuki na bangi ntango na bangi mbala moko nabi seigneur bandeko na bandi olela nabi mbamo nakanisi ya nani nakanisi fami na nga nakanisi bafrère na nga basere na nga nakanisi nga abi jésus christ abi azoyakala te mpe ngolu na ye ezosila nga nabi nakanisi mamo bandeko na nga ngabi donc il faut na évangéliser ko nabi il faut na te bandeko na ngai po yesu azozonga sorry ngolu na ye ezosila alors ngolu na ye ezosila tovandi siko na mokili toza na ta grâce toza na ta ngolu moni tozovivre na ngolu alobi na ngai ngolu wana ekosila ngolu ekosila mpo na nini mpo te ye moko mokolo ngolu aye ye moko ngolu aye bongo siko ye moko ngolu aye ngolu siko musana ekozala su nini zomona abi ngolu ezosila moni toza na ta ya ngolu na ta oyo tozali ezali te ya ngolu alors sango malamu ezoteyama yo ozoka liloba na nzambe esengeli na yo ondimela yesu ta etikali mokuse tala makambo ezoleka na mokili tala makambo ezoleka na mokili makambo ya ndenge na ndenge oyo ezoleka na mokili me bato bazososola kaka te bato bazokomprendre kaka te tani oyo tokomi tanini oyo tokomi bato bazoluka kaka kosala makambo kaka soki ya ndenge nini soki ya ndenge nini bazokomprendre te ke ta oyo tokomi ezokende na ta ya suka boloba kaka ndenge wana bana banda koloba yesu anga yaka te yesu aoya
akozonga alakisinga bakomi na mai bakomi loboko ekomi je viens bientôt ngolu na ngai ezosila ngolu na ye ekosila po ye moko mukolo ngolu akozonga ye moko mukolo ngolu azoya tango aye ngolu wana ekosila po aye siko soki oyebaki ye te soki oyambaki ye te ngolu eza te mpo na yo na moma na koyamba ye lisusu te mpo sa ye asa ye alors ntango yango oyo tozali oyo sango malamu ezoteyama oyo bazoteya partout tomoni oyo sango malamu ekomi partout na media kutu koloba te soko fongoli kaka youtube bato bazoteya oke na facebook bato bazoteya oke soki kote nini bato bazoteya donc iloba nzambe ekomi koteyama partout sikoyo yo koyebisa nzambe nini to koyebisa yesu nini oyokaki te na afrique kutu koloba te ana poto ezaka mwa pase namona te na mboka mosusu na mboka nga na mfandi ezaka nayebi te ke namona moto aoteya na bisi namona te ozomona me na bamboka mosusu europe mpe esambaka nango bateyaka mpe na batrain na babisi ozomona bozoyoka tozoyoka me tokangi mitema tolobi biso yesu wana botika biso botika suna ba yesu na bino wana me na lina biso lelo ke Jésus Christ revient bientôt yesu azozonga moni kotala makama mokili oyo te kolanda mokili te na biloko nango mpo bibelo ete mokili na biloko nango un jour ekoleka soki mokili eleki na biloko nango soki okangamaki na mokili yo mpo koleka okoleka na biloko nyonso wana ozomona alobi na ngai azozonga alors ntango alobi na ngai ndenge wana nakomaki na susi ya libota na ngai na bani kotala nani na libota na ngai ndima yesu te nani na libota na ngai yamba nanu yesu masiya te po esenge naloba nde natia na yesu fandimela yesu abongola motema mpo te mokolo yango ye mpe abika ye mpe abika yango bible elobi na biso si tu crois Seigneur Jésus tu feras sauver toi et ta famille ntango ndimeli yesu masiya libota na mpe ezwi ngolu ya kobika mpo te yo nde oyebi yesu ondimi yesu olakisa bango mpe yesu mpo te babika ozomona ozosambela mpo na bango bien eza bien kosambela mpo na libota no me fo koloba na bango mpe teya bango loba na nzambe yambisa bango yesu masiya mpo te babika eza vraiment très important ngolu ekosila mpo yesu ye moko mokolo ngolu akoya tozovivre na ta grâce oyo tozali toza na ta grâce sikoyo lokola tozovivre na ta grâce bato bakomi kosala n'importe quoi oyo toza na ta ngolu yesu akufela biso yesu akufela biso kende koyiba kasi kontinua koyiba lokola yesu akufela biso yo kontinua koyiba lokola yesu akufela biso yo kontinua kokosa lokola yesu akufelaka biso yo kontinua kaka kindumba lokola yesu akufela biso yo kontinua kozwa basi bato mibali ya bato lokola yesu akufela biso kontinua ka escroquerie me yeba te makambo nyonso wana bokonzi na nzambe mpo na yo ekozala te bokonzi na nzambe mpo na yo ekozala te ozomona bokonzi na nzambe mpo na yo ekozala te esenge na so toyeba te Jésus Christ azozonga toti kowela biloko ya mokili toti kotalatala biloko ya mokili ozomona wi tovandi na mokili me toza ya mokili oyo te Jésus Christ alobi yango tovandi na mokili oyo me toza ya mokili oyo te ntango ngo na Jean 14:15 okomona ngo kuna Jésus alobi bongo tovandi na mokili oyo me toza ya mokili oyo te mokili oyo un jour ekoleka ozomona toza ya mokili oyo te tovandi na mokili toza ya mokili oyo te toza bato ya cité kuna ya likolo toza bato ya cité oyo te alors tokoki koluka kowelelaka biloko ya cité oyo ya mokili te biso toluka biloko eza ya likolo moni toza bato ya likolo toza bato ya mokili te ya fe oyo te tovandi na mokili me toza ya mokili te fo yeba ngo ndeko motema na yo ekangama na biloko ya mokili te motema na yo ekangama na makambo ya mokili te
Po soki motema na yo ekangami na makambo mokili eza mabe. Eza vraiment mabe. Eza mabe. Soki motema na yo ekangami na makambo mokili eza mabe. Mukolo mokili one koleka, yo po koleka. Alors motema na yo ekangama na makambo mokili te. Motema na yo elinga nzambe. Motema na yo ekanga doki elinga nzambe doki Yesu ko afanda na motema na yo doki avanda lokola mokonzi pe mobikisi na kati ya motema na yo. Motema na yo ezala pene ndaku na ye efika ye avandi. Po to yambaka Yesu Masiya na makolo te, to yambaka pe na maboko te, to yambaka na motema. Babi à croyant du cœur et à confessant de la bouche. Na kondima na motema pe to tato na monoko. Moni. Tondimi na motema to tata na monoko aza kati na biso. Donc afani na kati ya motema na ngana ko iko sangisa yete na makamu mususu puisque afani na motema na do motema na ngai eza ya nzambe. Moni. Eza ndengwana. Yesu azozonga. Ngai ebangisaki nga. Pe salaki ke na bana kolobela ndeko na nga na tie na Yesu Masiya. Ba o ba yebi nanu Yesu te bondimela Yesu. Na ba mongo Jésus Christ azozonga. Soki bozoke no kosambela. Bo sambela ya solo, ya lokuta te lokolo moko na kati moko na libanda te. Makolo nyonso mibale eza na kati. Ozomona. Eza na kati. Moni. Lelo tozomona bato bakomi komona lokola nzambe. Donc nzambe neti nzambe ye nzambe yebi ye pena na nzambe donc neti balala donc nzambe pena donc neti nzambe camarade ne penza. Bato zo saba n'importe quoi. Bato zo saba makambo pamba. Bazo mona pa donc nzambe ko limbisa ne kaka. Nzambe ko limbisa ne kaka. Nzambe ko limbisa kaka. Oui nzambe limbisa na ye. Mais kozala kebe kozala mukolo moko tango sali likamba ngo Yesu aye. Otikali. Ozomona. Osali kamango lelo la mukilo bina tongo yes ayete. Osali suzu yes aye kakate. Osa kemba mukomso ko sala ngo kaka boye Yesu pa ye. Ozomona. Siko okozala wapi? Okozale fika nini? Okokende fika nini? Yesu Masiya kozonga. Tutela mbaka mezole kana mokilite ngezo sala nga mawa nazoka mawa komona ba Congolais, ba pasteur congolais, na ba Congolais, ba pasteur congolais, ko ba Congolais ya RDC. Makambo ezoleka kati na bango. Eske bozoyi ba te Yesu Masiya akozonga, pe azozonga. Tela na ntango zaki jeno yambaki Yesu Masiya omoni pasi na osala Yesu wana. Siko na suka nango obebisi. Obebisi na suka nango pona biloka mokili. Pona mbongo na suka nango bebisi. Eza mawa. Eza mawa. Na suka nango bebisi. Ka pona mbongo. Ka pona biloka mokili. Na suka nango obebisi. Eza mawa. Ozomona. Eza vraiment mawa. Ngezo sala nga mawa. Na yoki mawa. Po nini biloko ndengwana. Bobandaki bien po ni boko sukisa na nzoto. Na boko na nzambe nzoto kokota te. Bosukisa na nzoto po na nini? Po na boko na nzambe nzoto ekokota te. Na boko na nzambe nzoto kokota te. Molimo muto kokota. Yo bandaki na molimo. Po na nini liko sukisa na nzoto. Yesu Masiya azozonga. Alobi vient bientôt. Ngolu na eko fila. Lokola toza na sangolu ya wala mse zo salisa bino makambo zo sala wana. Po bozo mona kaka tokosenga bolimbisi. Me boza na kati ya connaissance, boza na kati ya koyeba. Se boza na kati ya koyeba te ça va me boza na kati ya koyeba. Moni. Ta to biki to ndimeli Yesu Masiya. To koyeba na nzambe. Masumu eza su ya biso te. Lisumu eza loko na biso te. Poto komi bata cité bata royaume na kata royaume na biso na lisumu ekota te. Na royaume na biso makama mokile ko kota te.
Tout ça bata royaume to bata libanda te. Na kata royaume na so lisumu ko kota te. Makama mokile ko kota na kata royaume na te. Jalousie ko kota te. Lolendo ko kota te. Escroquerie ko kota te. Moyibe ko kota te. Kindumbe ko kota te. Makamu nyonso ya mabe wana e ko kota te na royaume na biso ko kota te. Yo siko le bio yamba Yesu. Soko yamba Yesu, c'est ko za muta royaume. Mais si on n'est ni yo, on ça toujours mabe. Pour la nini yo escroquerie kangayo, pour la nini yo moyibi, pour la nini yo lokuta, pour la nini yo lokoso. Pour la nini yo ko zo basi ya batu, pour la nini yo ko zo bana o bazo ko sambela l'église na yo. Pour la nini, ce ko za mutu ya royaume. To za kana de royaume. Royaume ténèbres na royaume lumière. Yango bible na biso na Colossiens 1 13 à 14 balobi. Christ, Dieu nous a rachetés dans le royaume des ténèbres. Amen, ma biso dans le royaume à lumière. Donc, to longwa dans le royaume à ténèbres, to koma dans le royaume à lumière. Kuna na kata royaume à lumière wana. Donc, ténèbres ko kota soute. Moni. Pona wuta ki na ténèbres, ba longo linga na ténèbres wana, ba meminga na royaume à lumière. Donc, ba salinga boy na ki koto yo na mulili. Ba longolinga ba meminga koto na lumière. Alors quand on a commis na lumière, et c'est ce qu'on a tambola na makambu ya lumière. Na ko tambola sur makambu molili te na kati ya lumière, donc molili ko kota te. Mais yo ba longoli na ténèbres, ba memi na lumière. Ozo continue makambu oza ki na ténèbres, o ko continue na lumière, mais ko simate e ko ngalisango. Makamwene kongala batunyo fa komona ngo pona lumière eloko eboma makezate moni yango tozomona bo bazobenga basali na nzambe makamna bango ezomona na puisque po anini po bazalaki na ténèbres balongoli bango na ténèbres bamemi bango na lumière oleke batambwa na lumière bango bamemi sous ténèbres bango na lumière lokola lumière erenyaka kaka lumière ebombaka ténèbres te yango moni misala nyonso wana ezobima moni pour lumière ezonga lisango eza simple lumière ezonga lisango moni donc yes ma fille azozonga tolongwa na royaume ténèbres tona kata royaume lumière c'est quand totambwa na lumière moni pour yes azali lumière et c'est quand totambwa na pole moni. Alors, si on a un royaume ténèbres, quand on a un royaume lumière, on met mis ténèbres, on continue à ténèbres, ténèbres non comme on a, mais ça na ténèbres comme on a. Et qu'on bombe matin na lumière, et qu'on bombe matin. Et qu'on bombe matin. Aux hommes. Ceux qui ont la carte à ténèbres, on le dit qu'on se semble, on dit qui est ma fille. On y a des filles qui lumière et zali. Et qu'on se fait la mission, et ils ont mon anaté. C'est que place on peut y a lumière et zali. Ce qui place en yo kocha no sambela ce qui lumière ezali misala na yo ekobomba mate misala no ekobomba mate bande konanga yes ma fille azoya na mona kiango ndoto te vision na za sambela Seigneur à la kinga afongol nga misu na moni ma ezo sopana na likolo ezo kwera mabele bakomi je viens bientôt nazo ya kalate ngolu nanga ezo fila ngolu to za to mona to za kata ngolu to emba bon ngolu albi ngolu eko fila sikolo kola ngolu eko fila yo continue ko sala kama kamoto sala wana mukolo ngolo ko tsama kolo yemoko ngolu yemoko grâce ngolu esali nini efili siko yo soko zakili ko na kati mwa ko tsasi lokolo o ezaki na simezate otikali ka bongo siko tango otikali boli ko moko na kati moko na libanda otikali lokwa a monstre okota te polikolo moko ekoti moko etikali okota te bato ba kokota fuba za makoni ba na kati makona ba oni se pikami na kati de ba okende ya ona tout temps oyemba pe nzemba ko yemba ka pona ko yemba te ngolu ekosila alobi na ngolu ekosila
la grâce ekosila po ye moko mukolo ngolu azoya. Ye moko mukolo ngolu azoya. Totika osaka na nzambe. Totika koza nzambe lokola, toto mona nzambe ka lokola ndengwana ndeti koko na biso, ndeti noko na biso, ndeti tata kulutu na biso, toto mona ka ndengwana ndoko sali kuna, okay kuna, yo pasteur, okay, ozi mwasi kuna ya soki protocole, okay, ozi kuna mama batu, okay kuna osongi kuna, okay escroquer kuna, okay sali kuna, alo kote manachère, obali kote asor malamu. Ngolu ekosila mosali na nzambe. Ngolu ekosila. Yo kuna faire en Christ, kuna l'église au sali boy, ok kuna libanda, ozo salma comme soki ndenge soki ndenge secondaire nini. Ngolu ekosila. Ngolu ekosila. Po yemoko alobi, je viens bientôt. Azoya. Yesu ma fille ako akoya. Yo otikala kaka ko discuter kama kamanzambe. Yesu ma fille azamundele, Yesu ma fille azamutumwindu, Yesu ma fille nayebi kutu te collect salaire. On va collect salaire. Eza collect salaire. Yesu mtaro kufela biso na mukilio. Eza mutu musu te. Toza ka na chemin moko. Toza ba chemin mi balete. Toza la ka ba chemin mi balete. Po ke ne pas tata ko, po ke ne kuna na lola. Po koma kuna. Eza banzela mi balete. Ka moko. So ba yebi sakayo ekeza ba chemin mi baleto mi satu baso koso. Yesu a fait le béron na Bible. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne peut aller au Père que par moi. Yesu a le bibongo. Chemin musu sezalité. Mutu tia ko ke ne pas tata ne so alekipa na yete. Moni. Tika ko l'exalaire na yo ko ba ngana ko samela nzambe ate biso nzambe na saba tumwindu biso nzambe na saba couleur rouge biso nzambe na biso ba couleur bleu biso nzambe na biso na couleur jaune biso nzambe na biso sala boy ozo l'exalaire na yo ndimela Yesu po bika nzela musu ezali te ngate na lobi Bible lobi alobi je suis le chemin la vérité et la vie Yesu ko azanzela aza solo aza bomoi pe mutu moko te akoki kokende pa tata na ye soki aleki epai na ye te ozomona soki aleki epai na ye te eza biloko mpe boteyaka mpe bana na nzambe basali na nzambe toteya bana na nzambe sorry toteya bana na nzambe tolakisa bana na nzambe moni. Jésus-Christ est la vérité, la vie, le chemin. C'est la mousse ezalité, moni. Et c'est une histoire moko, c'est une histoire horrible na YouTube. Pasteur wana, a pasteur mounene, attends l'église a mounene le la stade. À l'église de mission, batouni, et ça banzela combien pour mouta contre la boko nzambe, à lobby, il y a plusieurs chemins. A pasteur ko na YouTube. À lobby, il y a plusieurs chemins. Banzele zebele. Quel scandale! Pasteur, église à mounene. À lobby, banzele zebele. Et ça, c'est un scandale. Ma serviteur de Dieu, moussou batombo kaki. Ba lobby la qui est. Ba bi ne fa fait repentir. Aux autres à Yesu. Ote abandimino Yesu Christo. Ote abandimino Yesu Christo. Si comme à tout ni yon interview. Banzele za combien? O le kolo be la journaliste. Tozaka nanzela moko. Yesu wana ote akawana ko. Yende mutazali nzela. Yende mutazali solo. Yende mutazali bomoy. Sobe zali ko banga ba caméra. Sobe zali ko banga journaliste. Alobi, il y a plusieurs chemins. Si ko ngana lobi, na fa dit ko ngana raison nga bisko bandimi na ye. Bandaki émission, faut que bandaki émission. La première passer à l'émission, bandimino ba hôtel, ba hôtel ba commentaire. Ah passer na saboter, ah passer nzama pambolo, ah passer à bono, bandi matala, ba to commenter, ba to encourager passer, bandi matala kiango. Si ko na tout ko bandimia na baloba ni. Est-ce bandimia baloba na passer? Est-ce que passer na kana ko corriger en église na ye?
ke bandimi bo limbisa ngai pour interview na salaki nde na lobaki il y a plusieurs chemins to bandimi baleki fionka ndengwana so bandimi baleki fionka bongo seke bandimi pe bango ba yebi on pe bandimi on pe ba yebi na bango ke il y a plusieurs chemins ozomona tozo tia confusion mingi na makambo nzambe confusion penza toni kolobela batu vérité te na loba nzambe ndenge ezali tozobanga ozobanga koloba vérité moni ozobanga koloba vérité ozomona bato babanga koloba vérité balingi koloba vérité te azobanga ntango ozobanga koloba vérité mais ozosala lisumu likambo oyebi ke eza bongo te mais ozoloba ngo na ndenge ezayeli te mais ozosala lisumu ekosangisa mpe bokonzi na nzambe yesu atalo mosali na nzambe olobi ke il y a plusieurs chemins sikoyo yesu mafia ye faut ke luka nzela na mosusu wana oyo moko oyebi ubi ozalaka na nzela mosusu yo oyebi ozomona balingami kati na yesu mafia kozonga moni wana nalobi eza vision namonaki nalalaki te nataka oprie seigneur alakisi nga so seigneur asali ngolu nakoloba oyo namonaki na ndoto 3 fois jésus christ aye natikali mpo nazalaki na eloko moko ekangaki nga ezalaki nango eloko moko simple moni nga omona yango eza nango lisumu te eza nango normal mais ezalaki lisumu me nazalaki na kati ya mosala ya nzambe nazalaki na kati ya mosala ya nzambe nazalaki intercesseuse nazalaki bergère afélile nazalaki na kati ya mosala me naloti yesu mafia ezalaki grâce na basalaki nga grâce alakisa ngai eloko nini ekokanga vi na ngai po te mokolo akoya eempeshe ngai te nakota na bokonzi na ye moni yango eza malamu mpe obondelaka mpo na vi na yo esi nga nzambe nazalaka bien mpenza lelo soki oye pena esike na okende alors bino mo bazala na kati ya eglise basali na bozoteya sango malamu bozala mpe petoti bozala mpe bien bolakisa bana nzambe maloba nzambe ndenge esengeli lakisa bana crainte moni lakisa bana nzambe kobanga nzambe nga nakumisa nzambe nzambe asalanga grâce nakola na famille moko papa mso azalaki vraiment très strict ya papa na biso alakisaki biso respect ndenge ezalaka kotosa kotambola malamu na mokili papa na biso alakisaki biso moni tozalaki bana malamu mpe tozalaka bana malamu e na ye lisusu na kati ya bonzambe nakutani na mosali na nzambe nga nalobaka aza papa ntango papa na nga akufaki namonaki mpenza ndeti nzambe asalaki ke nakutana na ye nakutana na ye ateyanga maloba na nzambe alakisa ngai ndeni nakotambola mon pasteur apôtre Alpha Lushima abangaka nzambe makasi oyebi soki mutu ko soki mutu ezotambola sembo na miso ya nzambe mutu soki ezotambola na kobanga nzambe nzoto mpe ko ekobanga mpe nzambe banzoto mpe ekobanga nzambe banzoto mpe ekotambola na kobanga nzambe ozomona mais soki mutu ezotambola na mobulu banzoto pe eza kaka mobulu ya tomona na baeglise mosusu omona mobulu na eglise so bomoni makambo bongo na eglise botala mutu so mutu eza malamu siko pwani ya eglise oza mobulu moni so bomoni eglise ezoza mobulu botala kaka mutu est-ce que mutu eza bien moni so bomoni eglise mabala mobulu botala mutu est-ce que mutu eza malamu moni pour ça mutu eza malade nzoto mbape eza malade mais nga na bima na fiko oyo mutu eza bien nzambe apambola apôtre nzambe apambola yo mutu eza bien na opesa témoignage oyo mokomfuna na oteya quelque part nazali koteya nde tozali baberger bafeli nakena oteya na feli moko sikoyo na lupango mpe tonakoteya mpo bafeli ezauta na mapango na lupango mpe tonakoteya pasi ya moko ayaki wana azalaki na kati ya ndako sikoyo ntango nga nazokoteya pasi wana sikoyo atuni esika ya bato esika azalaki ayaki
oh, c'est les prières à Nene. Chapelle de la victoire. Ah, oui. Tant que faire un azote, ya. Mbalamoko, na moni pasteur Alpha Lushima. Tant que na zolo bako, alobi a moni mbalamoko apôtre Lushima. Ayango na lobi face à la moana ye. Abi aza moana Lushima. Pourtant azoloba na moni Lushima. Moni. Yo copia nani? Est-ce que yo copia tata non? So tata no mutu ezaki bien, il faut copier yeti. Moni. Faut copier tata na yo otambola bien pour mukoloje sa koya. To compte ensemble. Moni. Tata koti bana pe ba koti. Zo moni. Ezake tata koti bana ba tikalité. Tata koti, bana pe to koti. To ko sepela ensemble. Moni. Eza pete ko bana ba koti tata tikalité. Eza la bongo te. Eza la ke biso to koti. Tata koti, bana pe ba koti. Moni. Bana ba kota te tata tikala. Moni. Nzambe penza asunga biso. To tambola na ko banga nzambe. Moni. To banga nzambe. Bible biko banga nzambe eve bandele makambo nyonso. Moni. Kubanga nzambe emema mapamboli. Kubanga nzambe ebikisaka. Kubanga nzambe esala makambo ebele ya malamu na vie. Moni. To banga nzambe, to linga nzambe. Jésus-Christ revient. Grâce et aussi là. Kolinga te ngolu efila eya kokuta yo na position wana oyo moko yebeli. Mais obenga mwana nzambe. Nzambe penza apambola biso oya koyoka maloba oyo soko share yango soki pe oyokinga osambelaka ozali kolo moko na kati okola monstre ozaboy moko na kati moko na libanda lingo kotsa nyonso mibale. Moni. Donc kotsa nyonso mibale. So po za jama ko nyonso mibale na kati ndeko umela ndengu wana. Po muko Yesu mafia ko ya ochaka boy pa. Po bi muko la ko ya ba oya ye ba ko tombwama ba ko ko rencontrer ye. Moni. Siko yo so ko zaboy o sote ndeni tango ngo chabwe o kokate o kokate so ko zaboy o ko jump te. Moni. Mais faut zaboy tango zaboy tango c'est pa o kemba moko. C'est ça. Vraiment nzamba pambola bino. Na sepeli ko partager la bino loba oyo. Nzambe apambola mutu nyonso akoyoka nga. Na lobika pona lobate, mais tala pe bo moina yo, tala etamboli na yo, soko zali malamu tambola bien nzamba pambolo. Mais soko zala ba mbeba kati na yo, bondela nzambe. Bible lobi, notre Dieu est fidèle. Aza juste a pardonaka. Moni. A pardonaka. So zonge pane, o senge bolimbisi, a olimbisa yo, a ko pardonner yo, pe a ko sa ngolu. Moni. Nzamba pambola bino. Tout le monde a sima. Shalom, shalom. Bye bye.